esengo ya okutana bino susu lelo na émission na biso Révélation Kimbangu o ezali émission ya sikana kati ya radio télévision Kimbangiste. Émission Révélation Kimbangu ezali émission ekokundola mayo ebombama pona tata Kimbangu. Lelo tozali ko continuer thème na biso les prophéties de Kimbangu. Toko yamba mopaya moko toko tika bino moko bo découvrir soki azali nani. Mais na yambo ete tobeta lisolo na biso na mopaya wana toko senga loyembo nde toko zonga poto ke na émission na biso. Bembo kitoko epesa maki na bandeko ya technique nde siko toko senga tata mama vanda liboso ya télévision na yo yoka mopaya na biso akoloba nini lelo tokoloba likambo moko ya monene to ya motuya o ezali koloba mabisika biso tata Simon Kimbangu kiangani asili koloba likambo ningi Simon tawa Jacob ezali kosila botiango na motu siko tawo na biso tolobi tangu ya Jacob ezali kosila ekomikango na biso Isoro na biso lelo na papa Richard ekozala bongo sans plus tarder tolanda papa Richard akolimbola biso nini par rapport ya maloba ya tata Simon Kimbangu kiangani. Mbote papa Richard. Mbote papa journaliste. Ya solo bandeko bazali kotala yo bao bayebi te toko présenter yo zali chercheur kimbangiste lelo to yambio na émission na biso to na plateau na biso émission Révélation Kimbangu. Mikolo uti koleka mike awawa tosileki koyoka ete tata Simon Kimbangu kiangani wazali chef spirituel ya église kimbangiste alobaki likambo moko ya alobaki ete tango ya Jacob ezokende na kosila sika oyo elingi ekoma tango ya Esau. Papa Richard elingi kolakisa nini? Merci papa journaliste. Moto akoloba makambo wana c'est que na bon moto aza avancé. Mais na cadre ya biso bakimbangise ata nzambe. Oui. Soko tali même na Proverbe 29 verset 18. Balobi un peuple sans révélation est un peuple sans frein. Oui. Donc libota o ezangi révélation eza liboto ezako voué à la disparition. Lokola yé amonaka des milliers de millions de kilomètres ya nani yangona lobi likambo wana. Oui. Mais na kozonga dans na ebandeli kuna. Oui. Na ebandeli mokili ezala ba chercheur nyonso bazala d'accord que moto liboso basala eza moto moindo en Afrique. A pe da RDC épisode lobi précisément na Nkamba. Oui. Yepe moto liboso asumukaki. Yango pasho tozana ngo lelo don Adana Eve. Bazaki ba noir. To pusani de wana yemoko le Saint-Père Jean-Paul II alobaka yango. Alobaki que Dieu est noir. Bisoto to sakaba banganga nzambe minene. Jésus-Christ alobaki Jésus-Christ est un africain, il est au nom de l'Angola à préciser. Oui. Bisoto to lobi iyo to yambili kambo yango parce que totanga baloba l'infaillibilité papa, le pape est infaillible. Oui. Tondima yango mundele mutalobi. Oui. Po mutu mwindo lingaka makambo o mundela lobi. Loko mundela lobaki yango biso peut to beti sete. Malgré mundela lobi mais biso to yebaki yango déjà pe ba chercher mais papa dengenda déjà banda oloba ngo déjà. Moto ya liboso moto mwindo yango papa dengenda ndo ba moto mwindo uta wapi. Moto ya liboso sumukaki moto mwindo Adana Eve. Oui. Toye na tangu ya Noé. Okomona na tango Noé amelaki masanga moto ayaki koseka ye mwana na ye nani Kam mwana liboso po Noé abotaki Kam
Sem na Jafet. Mais quand bandeko baleki tango bamonaki ke tata lango masanga, Sem na Jafet bazonga kisima, vraiment bango bakouvraki. Mais quand aseka ki bolumbu ya tata na ye, azaki moto mwindo, malédiction yaki. Ce que tozongi lisusu na tour de Babel oromona, autant na Genèse chapitre 11 bobi, nzamba kitaki bayaki ko confondre minoko. Ezaki nini? Numéro de pas moto mwindo. Ta moto mwindo toujours aya kana ba négativité ko sa makamuka ya bienté. Ezaka mbuma ya malédiction oya Adana Eve. Oui. Numéro de alobaki toko tonganda ko moko awa toko kene pas été nil pas tozala awa ndako mulai. Soki nzamba linga boma mukili. Tokei ko négocier. Ba négocier kana nzamba té. O nzamba che yango na fo Hollande. Oui. Alors ozomona ke batu wana nyonso bazalaki ba indo, batu musuto tangité. Vraiment. Yango na tango oyo tango papa Simon Kimbangu kianga na lobi tango ya Jacob esili tozali ko kende na tango ya Esaú mama na likambu yango wana bandeko bakoki kotanga na bango na Deutéronome chapitre 25 verset 23 balobi kuna nde mama na likambu Isaac azalaki na mwasi na ye mama Rebeka siko azalaki ndenge nini Rebeka komaki na zemi. Mais zemi yango ezali ko tungisa ye. Bakende ko implorer ko senga nzambe likambu nini. Nzambe ne ko lobabi mabota mibale deux peuples et deux nations bana katali bumu. Mabota mibale ezali kaka mwindu na mundele. Oui. Mais tango bako bima. Yaya donc il ba ko botole pouvoir et pas ya leki. Na repesa yo bandeko bako otanga na bango po bato balinga ba Bible bako otanga na Genèse 25 batangi na bango na Genèse 27 5 à 30 bako otanga na bango sur na Genèse 32 donc batangi na Genèse 25 Genèse 26 Genèse 27 Genèse 28 ba chapitre na nyonso batangi yango ba omona histoire wana ngezalaki oui Esaú Isaac akomaki mokolo akomaki mpaka siko alingi akufa quand on a kufa lobi ayebisi mwana na Esaú azaki chasseur tandis que Jacob azalaki berger kobokola kaka bampati na cité alobi na Esaú ngana lingi na kufa loko yo za mwana liboso Jacob s'il vous plaît papa Richard Jacob na Esaú bazalaki bana ya mapasa bana ya tata Isaac na mama Rebeka continue na olika siko ezalaki tata Isaac akomi mokolo alingi akufa lobi ninga na kufa na kotikela bénédiction azolaka Esaú oui tango alaki Esaú akei chasse mama ayoki na préciser bien Esaú azalaki yaya azalaki moto moindo oui Jacob azalaki leki azalaki mondele oui mais okomona na ba chapitre nyonso na pesi Genèse 25 26 27 Genèse chapitre 25 chapitre 26 chapitre 27 ba chapitre nyonso so muta tangi yango pona ba bibliciste akomona histoire nyonso ndenge ezalaki Jacob Esaú akei chasse tant akei chasse mama Rebeka lobi na yoki tata no ngo pesa bénédiction pa ya leki na yo mais ngana lingi yo zwango Jacob mais ngai ekosimba te maike tata miso kufa mais akoyeba ngaiti akoyeba mungabi yo lamba kaka pesa nga boma meme kuna abi kasi soki tata comprendre bon opesa nga malédiction mama bité malédiction ne yepa na ngai omoyi solongo ningi zalaki ale mwana zupe mema ye abomi papa mama alambi Esaú esika kendaki Esaú esika kendaka umeli mama biloko ebela pesi mwana lokola Esaú azalaki na ba poale tout ça mama sali ba trick nyonso po kaka tangu akopusana basimbi ye bayebaki oyo eza Esaú oui mais tangu alambi biloko apesi Jacob akei donc mama sali tricage kutu mama lobaki kobanga te malédiction ko ya pana ngayo te aye kopesa Isaac aye Jacob ayabi papa ngayo na ye nzamba bakoko na yo kasi nazoyoka Jacob abite ngai Esaú pusana na noa po mungongo nazoyoka ya Jacob akikosa tata na ye tango aye tata simbi atali oui ba poil wana tricage de la mama oui abi mais mongongo nazoyoka ya Jacob mais nzoto na moni na ngai Esaú bon pona ba tata oyoyo ba tolo ba ya mayele alobani bon le quoi doute en cas de doute il faut na s'abstenir na bengana no bana mi bale bokoka nanu bona vérifier mais le quoi ezakili ka monzambe le biloko
pe apesi bénédiction omoni yango na tata kimbango alobi tata kimbango kyanga na lobi tangu ya Jacob esili tozokende na tangu ya Esaú oui tangu Esaú abomaki siko nyama ye alambi aye na tour na ye azwa bénédiction tata kama oh abi tata na ye kopesa yo biloko tindenga abi oh mais que tozalaki déjà oh papa nazalaki awate abi oh c'est que on est avec Jacob ah Esaú aye ko comprendre que bazui eloko bazui bénédiction donc aye akosaki donc tant Isaac a comprendre que vraiment nande yeyo vraiment no ngana tindaki donc Jacob aye neka ko yiba lipambo siko oyebi point na nini esalamaki bongo c'est parce que malédiction e banda olandaka mutu mwindo parce que mutu mwindo ye mutu ya liboso sumukaki wuta ne bande mutu mwindo ye kaka mutu liboso kaka kam ayeko oseka bolumbu atata na ye nowe mutu mwindo ya liboso atombokaki ayeko ozwa likanisi ya kosala tour de Babel ndako ekene tina likolo donc eza lokola alingi ase rebele na tata nzambe basa ndako ekene na likolo ti soki nzambe alinga boma mokili yango moni nzambe akitaki nzambe alobi descendant confondole bayeko confondena yango moni papa mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu kyanga na lobaki tangu ya Jacob esili Jacob ne mundele po tangu Jacob mama na ayeko comprendre que Esaú aganga ki asilikaki atuni tata na abi tata est-ce que lipamboli muso ezate abi oh lipamboli nyonso na pesi ye abi ata ndambo tikalaki okopesa abi lipamboli nyonso ekendaki mais yo ndima salela ye bongo na tango asuka nde akoya kozongisila yo okorekipere likambo na yo yango nzomona papa mokonzi ya bule ne topesi bilembo oyo bato bazo comprendre te temps oyo ndenge ezali tomoni donc tant oyo ningi babi racheter le temps car les jours sont mauvais donc mikolo ekomi mabe tangu esi ekoki yangona mokonzi ya bule pa lobi tangu ya Jacob esili to komi kokende na tangu ya Esaú papa Richard Esaú to Jacob to koyi koloba azwa ki pe lipamboli yango Jacob azwa ki lipamboli tant na pesa na exemple Jacob azwa ki lipamboli tango bapesi ye pe lipamboli wana emonanaki ndenge nini emonanaki oui tango apamboli ye yeko mona na ndenge nini Esaú akaneli Jacob alobi soki tata kufi Isaac akufi na koboma ye na koboma leki na po likambo asali mais papa so nazongi mwa muke oyo mona soko olingo sala likambo ndenge tolobaka ata bamamo babetaka bana na beti kende kufa ta kokufa te likambo soko yebi litina te keba po ezalaki na mokolo oyo Esaú awutaki chasse tango azongaki na nzala oyebi histoire wana pesa ngai ayebisa Jacob pesa ngai mwa damage nalia habité na kopesa ote soki avant na pesa opesa ngaki buyaya donc au départ déjà ça kabaki déjà kibuyaya na ye ya moniongo kaka pamba mais c'est curieux na bambabota mibale na ningi ezaki na Genèse 25-23 wana babi mabota mibale bakobima mwindo na mundele babimaki po minga watuna mwindo bineni bino boyebaki mwindo na lobaki bien un peuple sans révélation est un peuple sans frein donc so dans na révélation te donc boyeba makambu te boyeba secret ya monde te secret ya monde ezali awe pa tata Kimbangu yemta pesa ba français te révélation ezali lokola liste donc likambo e bombama babimisi yango donc mabomba mitoloba mamantsweki na Kikongo na Swahili na yebite bande ko musu bako expliquer na Swahili mais ezali mabomba mi sikoyo mabomba mi ya mokili soko lingo yeba ngo kaka na kata église kimbangiste église musu bako oteya oui ba oteya prospérité ba oteya oh non boye na boye guérison miracle mais awa bateyaka na mabomba mi po mutu fo yeba to bandaki wapi to komi wapi to zokende wapi toujours na lipamboli papa Richard lipamboli na utake pa ya tata na bango te utake pa ya nzambe lipamboli utake pa ya nzambe siko nzamba kotika ndenge nini mutabuki lokuta pambwama likamu nyonso ezalaka na tangu na yango omoni balobaki ye mwana na mutu bakoteka ye mais malheur na mutu akoteka mwana na mutu tout ezalaki déjà prévu que Yesu tango oya na mokili il faut akufa faut bateka ye faut seko mais sikoyo ezaki plan déjà ya nzambe ata makambo wana nyonso ezaka plan ya nzambe po toloba ondeni siko elongo nini esalaki ke bayebaka lipamboli ezwamaki tango bakaneli Jacob
mama na ye akimisaki abikende pa ya noko na ola ba kima koza susu wate netango akendeki na nzela o ezaka na Genèse 33 obandi na 24 na nani o balobaka akutanaki na ange bato c'est vrai balobaka ye ange mais ye moko nzambe asincarne epa ya ange wana ye moko nzambe akitaki balobi Jacob atingamaki ye butu nyonso buti tongo elingi etana balobi atunaki ye Jacob azoloba ne kaka nzambe pambolanga soki opambolinga te nakotika opete atingamaki ye na sens wana balobaka babundaki atingamaki ye tina suka atunaki ye quel est ton nom avec mon nom est Jacob comment nanga ezali Jacob alobi tu n'es plus Jacob ozali surtout Jacob te okomi Israël papa Richard eza mo compliqué voilà Jacob auti ko yiba lipamboli voilà aye nanzela kutana lisu na nzambe asengi nzambe lisu lipamboli ezalaki programme kaka ya nzambe asengi nzambe lisu lipamboli nzamba pamboli ye apamboli ye biso to yebi nzamba azali souverain voilà nzambe azali nzambe ya bato nyonso feto ko voilà kasi olobi Dieu est souverain na kata souveraineté na ye asalaka oyo ye alingi asala pe epai ya oyo ye amoni asala yebi pe ke nzamba azalaka contre te nzamba azalaka contre te oui mais nzambe soko aza na programme na ye ndenge ya osalela d'ailleurs nazonga na cadre ya biso bakimbangiste soki balobi makambo wana nyonso esalami mpo nzembo pese elobaki yango mono ya zola vo bankaka bateka kembela pasi kangulu devutuka kwena nsilulu donc ye moko mutu alingaki nanu bango basepela pour likambo tango koya kozonga pa na biso tozimba moko 3 quarts tango akutani na lobi na ye ton nom abi komono oza sous Jacob okomi bana moko Israël omoni Israël ezalaki moto ekomi libota tango bango bazwi lipamboli yango wana omoni Jacob na linie wana nyonso te Yesu Kristo ayekobima kasi tango Yesu Kristo abimi un quart siko likambango balobi il est venu chez les siens et ils l'ont rejeté ba rejeté ye oyebi ba infraction nyonso o bakangaki Yesu babitala ye azomi benga nzambe po nkolo so baki moi et mon père nous sommes babi babambi mabanga babi toi qui es un homme tu te fais dire yo ozali moto ozomi cha nzambe nigalelo Ecclésiaste c'est 1:9 babi o ezalaki yango ka ezali ezo changer te biso toto papa simongi mango nza ye mutaza mutu bonzamba zakina nzamba za mutu azana lobo bon kasi bible ezali sote ina ezali 59 verset 1 babini loboko ya yawe ezali mokusete lito ine do ba décrire nzambe nenga za kasi donc tozonga wana lipamboli wana yango bango bazwaki Israël ezalaki moto Jacob bapamboli akomi Israël Israël ezwaki lipamboli nzambe peuple de Dieu nzamba ponaki bango pour batambusa mokili Jacob ayibaki kozonga ndenge ni voilà soko tangi même na Genèse 33 obandi na 1 tam suti na 3 oyo komona après avoir kosalela lipamboli balobi azongaki Jacob azongaki akweyaki mbala sambo akwei afukami na mabolongo pona koya ko yamba ndeko na ye nde wana ezalaki déjà symbole ya remise et reprise mais symbole wana eyaki kosala ndenge nini nkolo Yesu tango ayaki balobi bayambi yete balobi omona Marie na Joseph toyebi tata na ye toyebi bandeko yebi ke Yesu azaki na bandeko basi na mibali obebi bandeko na basi toyebi na mibali toyebi mais ndenge nini lelo akoma Messie ozomona c'est parce que pona batu mutu akozala nzambe te ezaka makambo ezalaki kuna yango pe lelo ngai tango ba congolais balobaka kimangi bino ba commissaire nzambe papa Simon kimangi kianga ba commissaire ezali a comité mais azala déjà nzambe siko pona lipamboli tango bango bazwi lipamboli oleba yamba pe likambo wana netolobaka Israël ezalika nani moko transit et transiter parce que ezalaki lipamboli pe ya koyiba yango il fallait transiter et transiter kaka wana yango moyen bandima pe kolo Yesu ezate yango totangaka na Matthieu 21:43 tango batiole abi bon likambo egolongo eke na libota mususu bon mabota ezali kombe mibale soki ezalaki na libota ya Jacob siko ya na libota nini ya Esau donc mabota na Isaac mabota mwindu kaka na mundele kono bate o jaune o rouge o vert te mabota za mibale makamuni za mibale nzambe na Satan mabele malamu mwindu na munde ainsi de suite abo moi c'est na mubali ezalaka teke jaune oza mundele
oh ezaka route oza mundele oza classique kuna na nani Papa Richard otali na ndenge tozali lelo oui lipamboli yango soki to comprendre malamu ezaki pa ya mondele oui sikoyo kozonga pa bato mwindu ndenge nini biso bato mwindu tokokende na poto bato baza na poto bakoya na Afrika e osala lolenge ni compte à rebours de bandaki Okay. tangu tataki mbangu kiangani chef spirituel nzambe alobi ke tangu ya Jacob esili tokomi kokende na tangu ya Esaü ezaki na gauche ke na droite ke na gauche ezali siko processus o to kende nango yango moni batu biso bagimbangiste to telemeli mise po to yebi makamu mabomba mais ndako mabomba mi ça fait partie na kati ya processus o wana ya Esaü na Jacob mais Esaü sikoyo Jacob ezalaki mutu oui mais siko Esaü mutu azo représenter Esaü yemoko tata nzambe une différence Dieu est souverain oui nzamba sala o ezali génération ya suka OK ozolanda 4e génération oui première na génération wana salaki wa salaki siko makambo ezaki na premier na deuxième na troisième ayeko sangisa na 4e oui yango alobaki likambo moko ekosalama banda mokile salama na esalama te donc na génération oyo bango misato bakiti yo omona déjà te ayaki azalaki na Israël ayaki yenza oyebi ke nzamba kitana liboso so tangi na Hébreu 7 merci Sedek bato bayoko il est Dieu yene nzambe akitaki bato ba comprendre ki ete bon mutu azanga tata azanga mama azanga ebandeli azanga suka c'est Dieu mais ba comprendre ki ete mais siko biso to lingite bato ba salaire wana ayeli susu Yesu ayeli susu ndambo ba comprendre te habité awa sikoyo na mutombu de sikoyo tata nzambe collège tata molimo sant bazali awa baye bazo symboliser 3 quarts yango no moni tango papa Simon Kimbangu kianga na lobi e komi tango tozokende na tango ya Esaü tango ya Esaü muto zo représenter Esaü ezaye moko tata nzambe noir ozomona oui na yango tango Esaü a récupérer bokonzi na ye ne makambo ya kitoko ebandi nde moto muindo pe abandi sikoyo kosala makambo koleka na tango mindele likambo na likambo za na tango nango oui pona ola soka bilembo ke mundele pe akomi na mwa bankokoso oui tala lelo covid-19 maladie ebeti lelo oui omonte ke mindele baluka boye basala boye bakende boye ozomona te oui etungisi pe mindele oui engoloba ke nzambe soki alingi atombola mutu moko akitisaka moko tokoloba bato bakomona ngo Ethiopie bato bakomona ngo neti likamwa lukuta oui RDC ekokoma grande puissance d'ailleurs France fano alobaki yango grande puissance mondiale na mokili mobimba OK ozolanda a partir kaka ya bokonzi oyo ya Esaü a récupérer yango ekosala ke RDC koma grande puissance Papa Richard ezalaki esengo ya koyamba na plateau na biso ya Révélation Kimbangu okoki siko kotala caméra pe bisa bato ya mokili olobi nini pona likambo etali lipamboli oyo ezali kozonga epa ya Esaü Deutéronome 29 oyo bomba meza ya nzambe oyo eza révélé ya biso mais nzambe apesi pe don ya révélation et pas abana na ye Jérémie 33:3 invoque-moi je te répondrai et je t'annoncerai des grandes choses cachées que tu ne connais pas les choses cachées eza biso ka tokoye bango po tovani na nzambe tango ekomi ya suka tokomi na tango ya suka moto na moto ayeba kote ya kolanda balobi la voix de la vérité sera calmonier voix de la vérité yango efingamaka batu ba pasteur ebele soka lena ye soka tondi abandi ko finga kimbangu mais heureusement ebele lelo baozonga heureusement ebele lelo tata kimbangu akufa kala ndenge tolobaka lelo zomona na ba pasteur ebele bazo tonda bazoya na nkamba donc kimbangu akufa te molimo santo akufa te molimo santo tata kimbangu molimo mosantu tata diangenda molimo mosantu tata kimbangu kiangani ainsi de suite akufa te même soko moni nzoto ekufi mais molimo ezali kaka po balobaka Dieu est esprit ozomona po babi Bible lobi en réalité dans l'homme c'est l'esprit car la chair ne sert à rien donc o babi nga nzambe ezare o ezaka na kati oyo te po oyo akolongola na yango alati pe nzoto mususu nei papa Kimbangu kiangani azui nzoto abwaki kuna azui pe nzoto musu alati akochande na yakolata banzoto ebele c'est ça donc toyebisi mokili tango ekoki nei papa alobaki tango Esaü ekoki biso sikoyo to matérialiser ngo biso bakimbangiste to pesa ba contribution na biso po to tonga mise
ça fait partie na kati ya bakimbangiste d'abord bapesa bambongo na bango ba contribution to bundela mise na bato ya libanda d'ailleurs papa lance déjà appel na bato ya libanda bapesa po baza pe bana papa kimbangu ozomona Jacob a commis Israël commis nation kimbangu mbutu physique kimbangu kimbangisme kimbangiste et commis libota oyo bayebi tata kimbangu oyo bayeba nzambe bisengo wana mindele siko vice versa na biso tokenda pa na bango banque mondiale fonds monétaire international toke esengaka bango siko bando oya batu ba mona makambo to ba ekosala mandenge nini ekosala mande mais papa oyebi ke Israël biso neto kanga bango na boumbu 430 ans Afrique c'est qu'Afrique Égypte c'est qu'Afrique est puissance tokanga Israël pendant 430 ans mais siko yo kana cadre wana ya bokonze zonga oyebi to perdaka makambo po batu baoloba kasi soki Égypte ezaki puissance ekweyaki ndeni ekweyaki à partir bamindele ntango bacomprendre bato bana puissance baye kocoloniser biso babifoto baptiser bakobaptiser biso mpe na rituel oyo ya bango rituel occidental babaptiser le roi Nzingaku 1491 siko mpona lakisa onatalisa yo ke biso tokanga ya bango 430 ans bango mpe bakangi biso 430 ans siko 430 ans wana de 1491 ti tokomi na 1921 esali 430 ans tata kimbangu abandi musala ozomona donc biso pe bakangaki biso 430 ans esengelaki tata moko aya Esaú tata kimbangu nzambe azo représenter Esaú aya na 430 ans a libéré biso mais oyebi ke Israël basalaki so 70 ans na boumbu yango biso pe tosalaki yango mais sur place kaka biso tokendeki te tokende toki na mboka nini soko ozwi 1921 ti na 70 ans esali 1991 nde baye kosala réhabilitation politique ya tata kimbangu donc Esaú azoluka kaka ezalaki baprocessus ti lelo mpe ndenge tookende esengelaki bapapa bakende mpo balobaka testament ezwaka valeur soki testataire akei nde testament ezwi valeur donc lokola batestataire akendaki nde testament ezwi valeur nani akozongisela biso lipamboli yango lipamboli wana moto akozongisa ngo tata Simon Kimbangu yene moto akozongisila biso donc parce que yezo représenter Esaú mais il est Dieu mais yesi ko ne moto akopesa biso bénédiction wana moto mwindo bandi ko inventer wana moto mwindo bandi osala makambu ya minene koleka o mindele basala moto mwindo ko inventer lolenge nini biso batu tutangi na biso kelasi ya malonga te to ko inventer lolenge nini invention eza don okobota manango na peseki na ba émission elekaki na lobaki soko otali na bakotanga ngo bato batala la Bible o menanga ko vérifier Exode 31 verset 1 à 6 nzamba zolo ba j'ai choisi Bethsaïd ayebisa Moïse alobi na tondisi yenguya na pesi ba don na pesi nani ya ko inventer ya ko sala bibende ozomona siko eske akenene université ni omoni donc makambu ya invention ezali kaka ye moko nzambe mutapesaka ya solo bande ko balandi émission na biso révélation kimbango ekomi na suka bino moko bolandi papa Richard na bokebi nyonso na thème na biso to traiter mokolo ya lelo liloba oyo tata Simon Kimbangu kianganya lobaki tango ya Jacob ezokene na kosila siko tolingi to koma na tango ya Esaú tolani ndenge papa Richard a développé yango émission na biso révélation kimbango ekomi na suka kaka ndenge na kolobaka tango nyonso lipa ya lokuta ekobongo na kazelo na monoko likambo tata nzambe bakosalaka na yango ntembe te yo pe soko oyebi te kende fuka masambela nzamba ko révéler yo tokotonda matodi na nzambe pungutulendo o akompanyaki biso na émission na biso mokolo mwa lelo tokozongisa matondi mingi na bato bokosotina émission na biso na mikili ya poto papa Hervé mama mimime na États-Unis d'Amérique équipe technique na biso mokolo mwa lelo botondi mingi tokozongisa botondi na papa Rossi Mabanza papa Christian Mangoyo pe papa Giscard Ntumba na réalisation papa Fabio Batokwemi biso na bino tokutani mikolo mizali koya soki nzambe tata akoboma mokili na moto te matondo mingi